ndenge tolobaki mbala eleki tokotika nzambe yemei a présenté coran donc tokoutilize ba verset oyo nzambe alobeli coran na kati ya coran po yango esuffire na biso kopresente coran nzambe alobi nakobanda kopesa kaka traduction to sens ya ba verset oyo bozali komona na écran et que ba verset yango bokotanga yango kuna ba référence nango ezali nzambe azali koloba na biso d'abord que coran ezali mokanda oyo ekitaki na sanza ya ramadan sanza ya ramadan ezali 9e mois ya calendrier lunaire to calendrier islamique coran ekitaki na sanza wana ya ramadan e alakisi ke yango coran ezali guide mpona bato nyonso d'abord et puis ezali eloko oyo ezali kosala ezali kolakisa polele wapi nzela ya malamu nsima nango ezali kolakisa bino malamu na mabe donc epesi yo mayele ya kosala distinction ya malamu na mabe mpe edesinele yo ke malamu yango oyo wana nde coran nzambe alapi na mokanda na ye coran kolakisa ke coran ezali livre moko oyo ezali koexplike makambo nyonso ezali kotia makambo nyonso na polele et puis alakisi ke nakitisaki coran oyo na butu moko ezali etondi na bénédiction alobi le fait ya kokitisa coran ezali eloko ezali komarke ke ngai nzambe nazali mokebisi donc a partir ya coran nzambe azali koteya bato bayeba nini ya pasi ekoyela bango liboso mpo bakoka kobongisa bakota na pasi wana te awa lisusu nzambe alakisi ke akitisaki yango ezalaki na sanza ya ramadan me na butu moko etondi bénédiction na suka alobi ngai nzambe nakitisaki coran na butu moko ya décision butu ya destin donc nyonso oyo azali kolakisa biso ke ekitaki na sanza ya ramadan na butu moko etondi na bénédiction butu yango ezali butu ya destin awa nzambe alakisi biso makambo etali kaka kokita ya coran na verse oyo nzambe azali koexplike particularité moko eza na coran oyo ezali kokesana na ba auteur nyonso ya mikanda en général ntango moto akomaka mokanda alobaka mokanda oyo nakomi yango me tozali dispo koyamba ba correction na bino ba avis na bino esika erreur ezali botindela biso tokobongisa ezali première redaction nango tusa me awa ezali kambo to ezali première édition deuxième édition te nzambe ntango akitisi mokanda na ye conception na ye alobi oyo ezali mokanda na kati nango doute eza te neti erreur eza te eloko akodute nango na kati eza te ezali guide mpona bato oyo babangi nzambe donc asali mokanda mpe aza sur nango azozela motu moko te akoya na erreur motu moko te akoya na faute alobi ezali mokanda oyo na kati nango doute eza te donc azoparle na fond nango parce que ya komi yango na maboko te me fond oyo ezwami na kati ya makambo mokanda wana eza na doute te e ezali guide mpona bacroyant oyo babangi nzambe na verse oyo sikoyo tozali komona nzambe azali kotuna alobi estceque bato bazokontemple coran oyo mpenza solosolo ou bien bazokontemple yango te batala malamu soki coran oyo ewutaki epai ya ekelamu donc ewutaki en dehors ya epai ya nzambe balingaki bamona bokeseni mingi na kati donc bacontradiction mingi balingaki bakuta yango na kati ndenge tokomona mikanda mingi soko tali awa balobi ezalaki 1 koto balobi ezalaki 2 koto ko baloba 3 kuna balobi 6 balobi 4 balobi 2 donc biloko wana na coran
Nzamba lobi poboye bake mukanda oyo e wuti epa ya nzambe bo kontemple yango malamu boko kuta erreur te e boko kuta ba contradiction te soki ezalaki e wuti epa ya nzambe te bolingaki bongo na ba contradiction e bele na kati na yango. Na verse oyo nzambe azali kolakisa biso politesse nini oyo foto zala na yango tango Koran ezali kotanga alobi soki Koran ezali kotangama bova boyoka yango na bokebi penza boyoka melango na bokebi pe bovanda sui donc bovanda kimia po te nzambe akoka kobenir bino soki Koran ezali kotangama masolo ezate soko yebi oza na masolo alors kotia Koran tangama te soko ozali kotia yango etangama seke yoka yango malamu e tika makelele tika maloba misusu komsa nzambe akobenir yo parce que upesi Koran valeur e nakoyoka yango benediction ezali awa surtout na tango ya losambo ezali tango imamu azali kotanga Koran lobi surtout tango imamu azali kotanga Koran na kati ya losambo ba maamuma bato bazali kosambela sima na ye bazali apele ya kofanda kimia bayoka malamu nini oyo imamu azali kotanga meme soko yebilanga arabe te vanda kimia landa oyo ezolobama okozwa kaka benediction kowute pa ya nzambe awa na verse oyo nzambe azali kolakisa presque makambo towutaki koloba liboso me awa na forme mosusu nzambe alobi Koran oyo ezali invention te bato basali kowuta nesika moko en dehors ya nzambe te ezali mokanda oyo ezali kokonfirme mikanda oyo elekaki liboso nango epui ezali mokanda oyo na kati nango tembe eza te likambo ya faute eza te na kati oyo moto akodute nango to erreur mokanda yango ewuti pa ya nzambe oyo azali seigneur ya mokili mobimba rabbi tosi toloba yango peut-être une fois na baemission na biso eleka ezali oyo akeli pe aprendre bikelamu wana ye akeli en charge sikoyo ye akeli mokili mobimba pe azwi mokili mobimba en charge ye nde mokanda oyo ewuti epai na ye awa nzambe azali kolakisa biso lolenge tokosala tango tolingi kotanga Koran alobi soki olingi kotanga Koran banda nanu na kosenga protection epai ya nzambe contre Satan oyo azali maudi soki osali boye yeba ke ye Satan azalaka na bokonzi moko te likolo ya bato bandimaka nzambe pe bazali kotia espoir na bango epai ya nzambe nzoka nde bokonzi ya Satan seke makasi ya Satan ezalaka kosala na bato oyo bazali kozwa ye lokola moninga na bango bazali koespere na ye bazali koluka epai na ye epui bato wana bazali koasosie Satan wana na nzambe bango soki Satan sali ekosala me moto azali mondimi azali koespere na nzambe atie espoir na ye na nzambe Satan aza na makasi moko te pa na ye donc soko olingi kotanga Koran banda koloba audhu billahi minashaitani rajim formule oyo ekotia Satan mosika na yo pe okoka kokontemple malamu makambo oyo okotanga na kati ya mokanda ya nzambe awa nzambe azali kolakisa valeur ya Koran par rapport na orientation nango nzambe alobi mokanda oyo Koran egidaka bato na makambo oyo ya malamu te me oyo ya malamu koleka donc na eloko nyonso ya mabe ekoki kozala malamu ekoki kozala me oyo ezali meilleur na nyonso somme ya malamu Koran egidaka bato vers eloko wana soki éducation ya malamu ezali Koran egidaka bato vers éducation ya malamu koleka ba éducation nyonso soki voie ya ko ya kobanga nzambe ezali Koran egidaka bato vers makambo ya malamu voie ya malamu makasi makasi ya kobangela nzambe donc na domaine nyonso Koran ezali koguide vers oyo ezali somme na malamu nango nde Koran ezali koguide yo kuna epui ezali kopesa bandimi sango ya malamu bandimi yango banani nzambe alobi ezali ba oyo
basala kamisala ya malamu sango ya malamu bapesi bango ezali nini ezali que bakozwa lifuta ya monene lifuta ya monene ezali toujours ko se conclure na paradis donc bandimi o basala kamisala ya malamu babandina na kondimela nzambe sima nango bazali kolakisa ke bandimi nzambe a travers misala na bango basala ka makambo ya malamu bato wana bakozwa paradis ndenge nzambe azali deja kopesa bango sango ya malamu na verse oyo nzamba na ba verse oyo nzamba azali koloba soki ozali kotanga Coran ngai nzambe nakotia entre yo na batu oyo bandimaka mokolo ya sukate nakotia barrière barrière wana ezali komona na boye na misu te mais ezali kotia yo mosika na bango ezali koprotege yo pe contre bango nakotia na mitema na bango ba koma ba intercepteur de sorte que bakoka ko comprendre malobo ezali koloba mate na matoyi na bango nakotia ba bande alors soki yo ezali kotanga nzambe moko kaka na kati ya Quran ntango yo ezali kolobela kaka nzambe na yo na kati ya Quran kaza kaka ye moko bato wana bako kende bako abandone yo e bako kende musika na yo donc bako tourne yo mu Congo bako kende musika bako linga kopusa na pembeni na yo te parce que bato ba boyi kondima nzambe bango bazali kosepela na bato oyo bako sala makambo ya idolatrie bako sepela na bato wana bako sala bako sepela na bato bako sala makambo ya mabe o nzamba la boyi bango bako sepela me yo tango zali kotinda bango ver makambo ya malamu oyo nzambe alingi bato wana ya mabe bango bakomona lokola yo mutu zali mabe bakokende musika lokola nzamba punir bango mweba comprendre makambo zali kolobezali te alors bako comprendre te bakoyoka yango te bakotikala na eta na bango ya mabe wana oyo ezali etape moko mabe eyaka na mutu soki nzamba pesi yo mayele ezali kosala ozoyoka makambo ya nzambe mozolinga kosalela ngo te ozoyoka makambo ya nzambe ozolinga kosalela ngo te ozokontinue koniye na nko nzambe akosala so oliyoyoka kokomprena koniyaka na nko etumbu ekoyela yo okobanda susu kokomprendre yango te comme ça obungi mpenza obungi ozonga lisu te mokolo ya suka nzambe akopinir yo alors na verse oyo nzambe azali kolakisa susu grandeur ya Coran alobi loba azoyebisa Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimia na boboto ya nzambe ezala na ye ayebisa alobi loba soki bato na bagenie bango nyonso basangani de sorte que baproduire mokanda lokola Coran oyo bakokoka koproduire mokanda lokola Coran te meme soki bato bazali kosalisa bagenie ou bien ba génie bazali ko salisa bato donc bango nyonso basangani bazo spesa na main forte bakokoka ko produire Coran teto mukanda lokola Coran oyo ezali défi nzambe ya lansa banda tant wana ti lelo défi oyo ezali ba génie to expliquer ki ba génie baza banani to lobaki na ba raso nzamba keli nzamba kela ba angelou oto ba ange nzamba kela ba humain biso akela ba génie o batu mingi ba kanisa kake ba ngwana to benga ka ba démon te démon ko kozala na kati ya ba génie mais génie ni onso za démon te démon ezali génie o ya baby d'ailleurs démon même na kati ya bato ba baby ba kokipe ko benga ma ba démon na ba verset oyo nzambe azali kolakisa biso mingi mingi valeur oyo prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam a pesaki musala oyo azwaki ya kotransmettre maloba ya nzambe epai ya bikelamu na ye e azali kolakisa biso susi oyo profete azalaki nango mpo bikelamu ya nzambe balongwa na libunga balanda nzela ya malamu alobi na biso alobi mokanda oyo wana azoyebisa mohammad nakitiseli yango yo mpo oniokwama te nakitiseli yo mokanda oyo mpo eniokola yo te to mpo oniokwama te ezali rappel pona moto oyo abangi nzambe yango ekiti kowuta epai ya nzambe oyo akeli mabele oyo akeli basue mapata oyo ezali likolo donc sans ya verse oyo profete azalaki azoteya bato
makambazo loba ya ebi motu ya nango. Eza maloba minene mutu akoki ko resistete, moteme ko resistete. Mazomo na batu nanko, bazali ko banga kaka nzambe te. Azo pekisa par exemple ekobo. Batu bazo continue kaka kosala ekobo. Azo pekisa idolatri, batu bazo continue kaka na idolatri. Par exemple. Siko ezali ko pesa prophète passe parce qu'azomo na itumbu nini batu bakoki ko kende kozwa. Eko mi ko pesa epasi moya ko lia ezalite. Azali ko lela, azali ko minyo kola. Nde nzamba yebisa bite mokandonga na kitiseli yo pwenyo kola yo boete yo yebisa batu ezalika ka rappel yebisa wa bangi nzambe akomona valeur nango alors ezali pe confirmation na verset oyo kola kisake mokanda oyo ute pa ya nzamba rubita nzila mimman khalaqa al-ard wa samawati lula ezali mokande kitiko ute pa ya nzambe oyo kela mabele na mapata oyo zwa milikolo. Awa na verse oyo, nzambe azaliko la kisabiso lolenge koran ekite laki. Me azaliko la kisake bato babunga, babanda badefina bango kala ya koluka kaka, ndenge nini bako suki saba profet, ndenge nini bako justifiye kobunga na bango. Bazaliko loba, verse lobi, batu oyo baboyi kondi manzambe, donk ba mekreya, bazaliko loba, soki Koran ekite ki mobimba nango kaka mbala moko wuti likole kiti boom ringeke za la malamu donc bango po bandima bazo proposer ke fale Koran ekita mobimba nango contrairement na ndenge bandeko yanda munda nzamba lobi non ngai na souhaite ki kokitisa yango ndambu ndambu ndenge wana de sorte ke nakoka ko fortifier nango motema ya profeti na ngai Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nako ka atumuma ko pesa ka ye ba elema oyo e ko continue ko fortifie tango makambo ezali e puis nazali ko kitisa yango ezali ko tanga ma na correction nyon ezali ko tanga ma malembe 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 ndambu ndambu po ako ka ko kapte yango pe malamu e ezala na bote nango ya malamu. Donc atangi yango eloko na eloko, lettre na lettre, ne sike sengelie bimela, e ezali sans précipitation, nde na linga ke zalabu pwe kukaka kofortifie yo. Na sima nango peut-être, nzamba kola kisabiso, suite ya maloba oyo. Na verse, ba verse oyo, nzambe azali koye bisabiso alobi, ap. Beti ba exemple ya ndenge na ndenge na ndenge na ndenge na kati ya Koran oyu. Donc na ba situation nyonso koki koya, okokuta situation moko oyo ezali kolobama na kati ya Koran, meme soki eza textuellement yango te me, okokuta exemple nango na Koran, payo eko s'adapte na situation wana ezali. Alobi na sali bopo batuba koka kozwa rappel. Ezali Koran, mokanda moko ekiti na lokota ya kiarabe, ekiti na langa arabe. Ezala na fond, ezala na forme nango, ezali na eloko ya ko reprochete. Donc, lango ekiti ekiteli Koran oyo, ezali lango ya solo solo mema bengi arabe wa maitrize langa arabe ndenge nini, akokuta ke nakati makambo ako yeko lezali kaka. Langa arabe ya solo solo ezanga libaku. Pe fond, makambo nzamba lobi na kati ya Koran, eza realite oyo okokuta foti te. Asalibu ezala na correction ya makasibu na fond pe na forme, de sorte ke batu bako kakobanga nzambe. Verse oyo, ezali mate ya makasi ezwa miawa, bien kezali presentation ya Koran, nzamba lobi batu. Toujours batu bazali na tembe na Koran, bato bazali kotia mutu makasi liboso ya makambo ya nzambe, bazali koloba il fallait Koran oyo ekite pa ya mutu moko oyo azwami na moko ya bamboka misusu mibale en dehors ya Arabie Saoudite. Il fallait kite na bamboko ezali deja repute na makambo ya nzambe o bato bayebi deja toyebi ke batanga il fallait kite le pa ina bango et qui t'a pas mutu moko aza na honneur mutu munene hein. Nzamba lobi est-ce que bango bazali bango nde bato bako banda ko dispatcher miséricorde ya nzambe
comment bango moko miséricorde eko yela bango bazo koka ko dispatcher ngo pona bango te balingi ba dispatcher miséricorde ya Nzambe oyo yazo pesa bikela monaye alobi ngai Nzambe nde nazali ko kabolela bango par ya o bango bakozwa na vie na bango eloko bakolia na vie eloko bakozwa na vie ngai Nzambe nde nazo kabolela bango bato bazali koloba bongo bako ki bango moko ko mipesa te ngai nde nazo pesa bango ndenge bako vivre na na vie o ya mokili et puis nazali ke ba misusu bazala na moyen koleka ba misusu ba misusu bazala na niveau alikolo koleka ba misusu bazala na misusu bazala na niveau ya se ba misusu bazala na niveau alikolo na ba domaine nyonso de sorte que o ba komimona ba zui ya likolo ba koka ko se moke na o bazali na se alors que nzamba zo pesa ba po ba remercier nzamba tamba ko tala ke anga na zui mi koleka mutu mutu na zana niveau na ngate akoka ko ba bokasi nzamba remercier me bango bazali ko ke na côté négatif soki yaza mayele koleka muninga azo seka zoba soki yaza na mbongo koleka muninga azo seka pauvre soki yaza mokonzi koleka muninga azo seka o azui bokonzi te boye menzamba lobi miséricorde ya Nzambe ezali na bolamu mingi koleka biloko nyonso biso tozali kosangisa a na mokili soki Nzambe benir yo apesi yo miséricorde na ye yeba kozui bolamu koleka donc bato bazo kanisa eloko nini ya malamu oyo bazo mona pa ya tel to tel il fallait Nzambe pesa maloba na ye pa na bango déjà le fait ya kokitisa miséricorde na ye maloba na ye ya Nzambe kokitisa yango pa ya mutu tel c'est que kaka don wana ya kozwa maloba Nzambe kita pa na yo eza meilleur koleka biloko nyonso misusu oyo bazali kosangisa wana awa Nzambe azali kolakisa biso makambo ebele parce que ba versango ezali mingi azali kolakisa biso entre autres que mission ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toko ya ya Coran ezalaki kaka pona biso ba humanité même ba génie bazali concerné azalaki prophète oyo atindami messager et pas na biso ba humain ndenge moko pe pa ya ba génie Coran eye pona biso ba humain po eyepe eyepo na ba génie Nzambe azali koloba lobi bokanisa tangu na tindaki lisanga moko ya ba génie donc ba djinn bakende pai prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali ba yoka Coran tangu ba komi sika wana ba bandiko yoka Coran oyo prophète abandaki kotanga bango na bango ba yebisani balobi bovanda kimia ndenge tolobaki kuna kisoki Coran ezali kotangama foko vanda kimia tangu lecture wane sili basili siko yoka Coran alors bazongi epa ya baninga na bango oyo batikalaki bakei kote ya bango bayebisi bango nini balobi e bandeko na biso biso toyoki mukanda moko ekiti sima ya Moïse mukanda wana ezali ko confirmer makambu o ezalaki na mikando elekaki liboso na yango pe mukanda yango ezali ko guider batu vers la vérité pe ezali ko guider batu vers nzela oyo ya malamu bandeko na biso bo répondre bondimela mosali ya Nzambe o ezali ko benga batu epai ya Nzambe pe bondimela mukanda wana oyo ya ye nango soki bosali boy Nzambe akolimbisa masumu na bino et puis akoprotéger bino contre etumbu oyo ya makasi donc etumbu ya lifelo kasi moto oyo akondimela mosali ya Nzambe oyo te akorepondre na appel ya mosali ya Nzambe oyo te ayebake ye ezala awa na mukili ezala na dizo awa na mabele to mokolo ya suka akokoka kokontourner Nzambe te Nzambe kozala incapable ya kosamprendre na ye te pe en dehors ya Nzambe azane loko ekosalisa ye te akozala na mutu ya kobatela ye te contre punition ya Nzambe batu wana o bakoboya korepondre appel ya Nzambe bakoboya kondimela Coran wana oyo mutu wana ye nango bazali bato bazali na kati ya libunga ya makasi ya makasi oyo verse oyo Nzambe azali kolakisa donc
pasi ya bato bazali kokoka kondiba maloba ya nzambe te ezwami na kati ya Coran. Azali kolakisa gravité ya moto yo ayoki Coran mazo kokakaka kondima te. Abi eske bato bazali ko contempler Coran te, bazali ko tanga yango avec attention te, bazali ko étudier yango te. Comment bazo comprendre te ou bien mitema na bango ekangama na bakadena? Parce que soki moto motema neza oya normal za ya kufungwama, soka tangi malobo ezwami na Coran, il faut lobane quelque chose, faut motema bouger. Mais bazali ko yoka pe bazali ko continuer na kosala mabe, c'est que mitema na bango za na bakadena kanga yango. Awa na verse oyo, nzamba zali koloba, Coran ye moko a facilite batu bako kako comprendre yango, batu bako kako tanga yango, batu bako kako zwa rappel na yango. Alors, lezo senga kaka, batu baza la pre yako medite makasi na Coran, e bako zwa ouverture wana, kotanga yango eza facile. Okomona mutu, aza arabe te, me, ayebi pe koloba arabe te, me kotanga Coran, soka zo tanga, lemso ata arabe mususa kotanga ndenge wana te. Et très facilement mutu akoki, ko comprendre mutu azo memorize yango facilement, donc par rapport ya mikanda, diyon se zan na mokili. Mukando batu bako ko memorize facilement, pe eza le plus memorize na mokili, eza Coran. Ndebo inzamba lobi, wane zali faveur ya tiaki, asali za la facile na batu ko zwa rappel na Coran wana. Batanga yango facilement, ba comprendre facilement, ba se rappeler nango facilement. Balobi, mokanda oyo Coran, ezali na force makasi, même na niveau spirituel, ba makambo ezwami na Coran, ba realito nzamba lobeli na Coran. Alobi, soki na kitisa ki Coran oyo, na charge ya ba montagne, yango ndezwa mukana kitisi yango na kati ya ngomba na valeur nango nyonso bolinga kibomona ba ngomba e bangi donc bo bangi ya solo pe elinga ke panza na pona kobanga nzambe soki kore kitaki likolo ya montagne. Alobi oyo ezali be exemple nazali ko betela batu de sorte ke bako kakokanisa ba ye ba grandeur ya mukando nga ina kitese libango. Soki ngomba obiso tolobake kanisa kate za na mayele te. E kokaki ko supporte poa ya korante par rapport na valeur nango. Me biso bato koma toko sabote mukanda o. Pona kosuki sa, nzambe ayebike mikanda minge kitaki liboso e subir ba derapaje mingi na pari ya bato. Ezwi ba falsification mingi e oyo loko leza mukanda celeste ya suka. Alobi, ngai nzambe na kitisi rappel, donc Coran oyo, na titre ya rappel, batu ba yeba kukanisa kanzambe, kwe ba yeba makambwa nzambe partir na yango, ba yeba makambwa vina bangwa partir na yango. E pi ngai moko nzambe na seporte garan ya kuproteje mukanda oyo. Ndeto lubaki na emisyon elekaki, ba voie ya protection oyo nzambe a garantir po Coran e subir falsification te original ya Coran e kotika la timo kolo ya suka ndenge tolobaki yango na emission na biso ya fois passé ya originalité ya Saint Coran nzamba se porter garant na kotika la ka ko protéger Coran oyo ngai moko na kitisaki. Alors soki nzambe a se porter garant a protéger Coran, nani ya koya ko bebisa yango? Même mokanda moko, livre moko koreti ka lisusu na mokilite. Me Coran e kolongwate na mokili. Tala na mitema ya batu ebele, batu ba bloka yango ebele, bana mike, mikolo, bakoko, bebali, basi, nyonso, Coran ezali na mutu. Ezali kotanga mamikolo nyonso mokili mobimba. Allahu Akbar.